Above all powers, above all kings, above all nature and all creation. Nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu eza kaka mama Priska Libambu nazongi lisu na deuxième partie ya masolo na biso ya Proverbe 28 nazongi lisusu na deuxième partie nango. Nzambe ya pambola bino place nyonso bozali bao baolanda ngai Nzambe ya pambola bino maloba Nzambe lobi na biso nini toujours na Proverbe. Celui qui avoue moto akobimisa bafoti na ye pe akotika akozwa miséricorde ya Nzambe. Est-ce que yo bimisa bafoti na yo osambeli mingi oumeli biso tosali 20 ans biso tosali 30 ans na église tel biso bato tobandaki na boye. Est-ce que Nzambe ayoka mabondeli na yo oavouer bafoti na yo? Surtout yo mama oza colonne vertébrale ya ndako yo ndo oza likondi yo ndo osimbi nyonso na ndako oyebi te ke soki obebisi nyonso ebebi. Est-ce que oavouer bafoti na yo? Tango obalaki ozobota te likolo akozanga kobota epuse yo okende na ndako ya nganga. Oke na ndako ya nganga, nganga asengi yo akushe na yo, nganga asengi yo soso, nganga asengi yo yaka na dra yo mema badra epa nganga. Est-ce que oyebi eloko nganga asala mpona yo? Yo okusha na nganga mpo ozwa kobota mwana oyo obota oyebi soki oboti bagea? Est-ce que oavouer bafoti wana oloba epa ya nani? Ozu bafoti wana okangi me yo mosambeli bayebi yo mama légionnaire, bayebi yo mama intercesseur, bayebi yo mama pasteur, bayebi yo bweme bafoti oyo sala. Est-ce que oavouer yango oloba yango ba pratique mabe na ba magicien ba marabout obimi na ba marabout azwa kaleso na yo azwa soutien na yo oavouer ngote obomba li pratique oyo salaka kala. Est-ce que oyebi conséquence nango? Yo okanisi ke soki mutu ameli ligorodo bongo makwanza ekobima kaka lelo ekobima lelo te. Soki odindi na mai okopola mabe oyo sala obomba yango. Luka basali ya Nzambe babondela na yo basali ya Nzambe oyo ya solo pe oyo bagardaka secret. Eza te ke basali ya Nzambe oyo te oyebisi ye ake papa e omoni bana oyo baa na ndako wana te. Koluka pe papa te po papa kondima na ye nano ekembi te. Luka mosali ya Nzambe abondela mpona yo Nzambe abikisa yo. Avouer yango okoyoka soni nini mpona bokonza likolo ba poudre mystique bapesa yo zwa poudre oyo tia yango na ndako mpo garde libala na yo. Zwa poudre oyo soki olambi tiela papa. Oyebi eloko tiaka na kati ya biloko? Oyebi eloko wana so ememi nini na kati ya vi na yo? Oyebi eloko wana so ememi malheur na kati ya vi na yo? Yo mutu obetisaka bazeke obala libala zeke obeta zeke ndo obala. Nzambe aboyi makambo wana ofandi na libala likolo bakisi tia eloko oyo po mobala lingo mokokisi ekopola suka no ekozala ndenge nini? Bino bato bobimisa systeme ya sika ozakala fandisa ye awa zakala eza nini? Bakisi na bino bozozwa kokanga mibali. Kanga mobali na maloba ya Nzambe. Soki ozotosa Nzambe ozotosa mobali ndenge Bible eloba eza garantie ya libala na yo. Metala libala oyo ofandisi okotisi ba magicien combien na foyer na yo? Okotisi ba marabout combien na foyer na yo? Nzoto na komande esika babetaka mbonda ya milimu mabe mutu abimi kuna akati yo nzoloko po libala ezosimba te po nakomi mukolo nazobota te po nazobala te. Oyebi eloko atika kati na yo? Yo mutu okushe na nganga
nganga yebisu avant que obota koma mwasi na ngai ozwa secret wana obomba na kati na yo nzambe alingi o avoué yango nzambe alingi obimisa yango mpo ozwa miséricorde ya nzambe yo mutu bapaster basukola yo mpo obotaka te paster asengi na yo il faut leka na délivrance délivrance ana asukoli yo mama munene mama mukolo basukoli yo batongoli yo asuki na kosukola te ekomi abima na yo me ozwa secret wana obomba yango obombela yango nani me yo mosambela munene yo mama diaconesse biso toya ba intercesseur biso toya ba prophète biso ba prophétesse obimisa na mabe wana te eloko nini ozozela kozela bonheur te okozala 30 wana me ozwaka solution likambo no tozoluka paster abimi sambela mpo na ngai boye eske avua bafoti na yo oza na zemi ya mobali mosusu oke kokushe na mobali mosusu oyo naika na zemi ya 1 mois oke kokushe na mobali oyebi eloko oseme na vie ya mwana wana esala eloko te eleka nango eleka me oloba te bimisa yango babondela na yo mpe babondela mpo na mwana wana eza te ke oloka mosala nzambe abini avoué oke mbango papa omoni nga nasaki boye te wana ekobomela libala luka mosala ya nzambe oyo aza na verité oyo aza na secret ntango okoloba epa na ye akolakisa eloko nini okosala nzambe alimbisa bafoti na yo bakosengo te ke pesa biso futa biso mpo ozwa délivrance il faut pesa autant de dollars te tozwi maloba nzambe gratuitement tokopesa bino mpe gratuitement mpo obika avoué bafoti na yo mpo obika avoué yango ozwa zemi na mutu mosusu oke kobambela mutu mosusu mpo ye aza na mbongo te il faut natala no na biza mibali misatu nabambela mutu mosusu ozwi mwana mutu mosusu obambeli mutu mosusu ofandi mpe wana à l'aise me oza na problème ya nzambe avoué bafoti na yo avoué yango nzambe asalelo grâce obika omona ye nsima makambo nyonso eza lobiko epa nzambe soki oleli godo lelo oyebaki makwanza ekobima lelo te konsekansi ya makambo oyo osala suka nango kosuka wapi motema no ekoma mali ya makambo motema no ekoma kesi yo moto okanga bato na kati ya motema ngai na ye tokosolaka atina liwa ngai na ye kosimba te biso na ye kosimba te nga bakoti yanga na ye place moko te nani ayebisi longola okanga bato na motema ozwa prison makala okomisa yango na kati ya motema na yo me avoué bafoti na yo bimisa pardonne yo moto olimbisaka te makambo eleka na 2000 yo ofanda nango ti lelo soki okufi okomona nzambe te omema biloko nganga senga opesa liputa pesanga dra yaka na soso oyebi te keza vi na yo oyo opesa oyo esi eleka deja na 1999 oloba yango oavua yango mpo basambela na yo yo mwasi obimi na bamagicien batikeli yo nini oyebi mpe ke mobali oyo osala bapratike ya mabe atikeli yo nini na vi lelo moni libabe na vi na yo kobala ezoya te kobota ezoya te okomi mama mukolo moye eza te ozaka epa baparent eske oavua mabe na yo oza wana okusha na ndeko na yo okusha na cousin na yo cousine na yo ozozela nini mais eza malédiction luka nzambe na vi na yo avoué yango avoué bafoti na yo noko na biso ozali na mbongo ebele biso tobimaka na noko avoué yango il est grand temps ya koluka nzambe osambeli mingi na baeglise ofukami oleli solution ezomonana te makambo nange ezosimba te mpo esimba avoué bafoti na yo avoué yango yo moto okusha na voisin ofandi lopango moko bozofutela porte moko obimaka na porte oyo okotaka na porte oyo papa ayebi kake oyo na voisin na biso nzoka makango na yo
ti ozupese ma voisin oboti mwana voisin na kati ya ndako na yo oafua yango bana nyonso baza ya papa wana te eske oafua yango yaka koafue pa basali ya nzambe babondela na yo makambo ne kobonga te makambo ne kotambola te ememeli yo malédiction ba acte oyo osala acte wana ezali kaka moke eza moke te eza monene luka nzambe avue ba acte ya mabe oyibi biloko ya bato ozwi obombi yango ofandisi yango na ndako no me ezoganga mwe nzambe abeniri yo eza te biloko wana ezoganga makambo mabe osali ezoganga ezoloba okozwa benediction ndenge nini milimo mabe bakotika yo ndenge nini mari de nous ekobanda kolandaka yo partout acte oyo osala na nganga o mobali na nga atindaki biso tokende epa nganga po akanga libala na biso me bakanga vi na bino makambo akobimisa yango wana yo mama soki otambwisi ndako no malamu te bana bakosuka wapi ozolesa bana mbongo ya malédiction tala malédiction memi bapaser ya lokuta bakoti na vi na yo délivrance nzambe asaka mutu délivrance asukola ete nzambe asaka mutu bomona place bible elobi ke yaka na enveloppe ota bongo badélivre yo longola bilamba bapakolo mafuta te mafuta na biso lelo eza saint esprit oyo remplace mafuta na biso yo anda kolakisa biso bafoti na biso yo anda kolakisa biso ndenge tokoki kotambola lisumu ndi nzambe abomaki Gomore na Sodome n'est-ce pas ezali homosexualité yango nzambe abomaki Gomore na Sodome yo mutu ofai na kati homosexualité bongola motema na yo vi ya pédophile euti wapi nzambe atumbaki Gomore na Sodome mpona makambo wana ozoyoka bazoteya yo pourko okoki kochange vi wana te yo mwasi oyolinga moninga na yo mwasi noza femme mariée o wana copine na ngaki copine na yo ya nini avoué bafoti na yo avoué yango tika vi wana nzambe aboyi vi wana vi nini ozomema vi nini ozomemela bana na yo avenir nini oyo omemeli bana na yo malédiction papa ayebike nazaka na madame na nga na ndako oke madame akoma mpe mobali ya mutu mosusu ça c'est quelle vie mais maman modiri ndako na yo avoué bafoti na yo oboma bazemi olongola suka na yo eza nini avoué yango tikano makambo moto abimi kuna basengi bwena kende eloko ekangi yo yango wana mais soki mosala nzambe ate yo ote nga na mosantu nga nayebi nzambe nazalaka na mabe te naza na lisumu te oza na lisumu nani ayebisi oke nzambe na likolo ayokaka mabondeli na yo nani ayebisi yo obondela maladi elingi otika yo te obondela souffrance elingi otika yo te obondela solution ozwaka te mais place mabe efandi yango wana place okangami yango wana tika vi ya mabe mwana tosa baboti po umela mais tala bino bana lelo tala jeunesse ya lelo botosaka baboti te baboti bakomi baninga na bino papa na mama bakomi eloko pamba na bomoi na yo yo tambwisaka vi na yo selo yo moko mais oza na malédiction yango ozomona bato baokufa na ba 40 ans jeune garçon 25 ans jeune fille 18 ans azokufa mpona nini ozotosa baprincipe oyo nzambe aloba na yo te yo oza wana osimba mama na yo na nzoto osimba papa na yo na nzoto eske osenga bango pardon eske avoué pa basali ya nzambe babondela na yo bayebi yo epoli moko akosakana te ochangea yo bapesa yo kantine bapesa yo miroir kende nango na ndako na yo mpo libala no eza protege tiaka miroir oyo tiaka kantine oyo tielaka papa mai place boye nani ayebisi yo nani ayebisi yo change ya vie na yo change vie na yo
okokende na assemblée mususu bayebisi yo sukola papa makolo kata papa manzaka latisa papa bo ato kati manzaka milimo mabe oyo sala ba pratique ya mabe ya molili changement ekoya te na ndako na yo okosouffrir vino mobimbo okosouffrir luka nzambe na vi na yo ndeko na ngai tango yango oyo tika vi ya kindumba eza na ntina te lelo nazomona ba jeune fille bakomi fo kabelo ya milaye kitati na se yango te molimo mosantu ozoke kosala kindumba okuche na magicien mpo osomba kabelo mpo osomba telefone moko bakotia o na cercueil bakotia o na kabelo bakotia o na telefone na minene nga bamona ngai nalati babijou eza na importance moko te pa nzambe kabelo ya na ntina moko te kindumba ozosala suka nango eza liwa suka nango eza cimetière esika oyo moto azalaka kuna ye moko tata te mama te ndeko te ozala paster okoleka ozala prophète okoleka bino bokangami na bapaster na bino nani nayebi soki paster wana aza na saint esprit nani nayebi soki paster wana azopratike bapratike ya mabe te nani nayebi soki mosala nzambe wana tiako maboko asalelaka nzambe na verité nani ayebisi yo yo moto okangami na paster mokolo wana okokufa na paster na yo me yo moto okangami na yesu kristu mokolo wana okozala na esengo epai ya nzambe me mitala bomoi na yo esika nini ozali avouye bafoti na yo osalaki yango mpo na nzala me nzambe aye mpo abikisa yo osalaki ndumba mpo ozwa bilamba nzambe aye mpo abikisa yo il est capable de tout il est capable de tout abikisaka maladi nyonso pardonaka bainiquité nyonso il suffit kake yo avoué bafoti na yo ondima malobo nazolakisa na ntongo alelo mpo obika luka basali ya nzambe luka ngai nabondela mpo na yo nasolola na yo avoué bafoti na yo partout ozali loba babondela nobika nimero na ngai eza 00 243 81 58 76 487 numéro na ngai eza 00 243 81 58 76 487 siko mpo obika ifo solution zwa nini tozwi makomi na nzambe toujours na proverbe 28 verset 14 ndeko koyi kotangela biso. Proverbe 28 14 nous dit: Heureux l'homme qui est continuellement dans la crainte, mais celui qui endurcit son cœur tombe dans le malheur. Oyoki ndenge nzambe alobi na biso esengo na moto oyo azokontinue kotambola na kati ya kobanga ye me oyo akokanga motema na ye akotombe na malheur. Nzambe alobi na biso esengo na yo oyo ndimi ye soki oki maloba oyo ndimi koavoué bafoti na yo esengo na yo mpo nzambe na yo akotambola na yo mpe akosunga yo esengo na yo muto ndimi kotika mabe na yo muto ndimi koavoué bafoti na yo ndenge eza na proverbe 28 verset 13 celui qui avoue akozwa miséricorde elobi na biso lisusu na proverbe 28 verset 14 esengo na moto akokontinue kotambola na crainte ya nzambe mpo nzambe akosunga yo nzambe akoyokela yo nzambe akobikisa yo me yo mutu oyo ozokontinue kotambola na mabe okangi motema no lokwa libanga ozozela nini fungola motema na yo mpo nzambe abikisa yo otambola na crainte ya nzambe ozwa molimo mosantu likolo ya bomoi na yo me yo olingi kofungola motema na yo te yo olingi koavoué bafoti na yo te suka na yo eza nini ozozela nini mpo na nzambe wana nsima liwa okozala wapi ozozela nini nsima liwa na yo okozala wapi ntango batie yo na cercueil olali wana olali na esengo ozozela nzambe ya na mapata telema mpo azwa yo me ntango batie yo na cercueil suka na yo ekozala wapi ndeko koyi kotangela biso lisusu
Psaume 103, verset 3 nous dit: c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Oyoki ndenge nzambe alobi no na psaume 3 verset oyoki nzambe ndenge alobi no na psaume nzambe alobi na oboye alimbisaka mabe nyonso abikisaka pe maladi nyonso. Oyoki makomi ya nzambe ndenge elobi na yo yo basambeli na yo bamelisi yo bamai batongoli yo basali yo makambo ndenge na ndenge ozwaka solution te. Nzambe alobi alimbisaka mabe nyonso abikisaka maladi nyonso. Isifike ondima isifike o avoué omona loboko na nzambe na kati ya bomoi na yo ndima avoué bafoti na yo po obika. Tango za maladi avoué nzambe obikisi yo na maladi pe akobikisi yo na molimo. Ata lelo nzambe abikisi yo lobe okokufa okozala wapi ndeko na ngai bokonza likolo ebelemi nzambe alingi ya n'est-ce pas basigne yo nzambe alobaki ke na mikolo ya suka bokomona bomoni yango te nyonso ekokisami. Nini ndeko na ngo ozoluka nini lisusu ozoluka na bomoi na yo luka nzambe na bomoi na yo. Nzambe alobi na biso abikisaka maladi nyonso akangolaka pe mabe nyonso. Aza wana po na yo aza wana po abikisa yo aza wana po akangola yo. Luka ye salela ye nde okobika. Luka nzambe abikisa yo bika na libota na yo. Yo mama avoué bafoti na yo po bana bazala délivré. Bayo lesi bango bambongo batata combien bayo osaleli bango makambo mabe osombeli mwana elamba na mbongo ekobo ofuteli mwana klasi na mbongo ekobo na mbongo ya moyibi kindoki olingi otika te. Oza musika ozopimbwe musika po kakolia musuni ya moninga na mutu metango yango epesameli yo ya kobimisa mabe na yo ya koloba pe kotika yango. Soki olingi obika luka nzambe okokangama na mabe pourquoi. Soki olingi ozwa bokonza likolo luka nzambe oloni mingi na mabanga ya mabe na mabele ya mabe lona siko na kati ya maloba ya nzambe omona ndenge nzambe akosalela yo grâce. Nzambe alobi na yo na psaume nzambe alobi na yo na psaume 103 verset 3 nzambe alobi na yo na psaume 103 verset 3 de kotanga. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Moto abikisaka maladi nyonso alimbisaka mabe nyonso. Mais il est là pour toi. Aza wana po na yo alingi kaka o avoué alingi kaka loba mabe na yo po ye abikisa yo lobiko yango ekoti na ndako na yo. Yo muto olelaka oleli mingi prophète abibi olandi pasteur abibi olandi mais aza wana nzambe alobi na proverbe oyo akoavoué mabe na ye aza wana po alimbisa yo. Alobi su na psaume abikisaka maladi nyonso apardonaka mabe nyonso. Atoza grand magicien ole mais nzambe akolimbisa yo. Yo muto olongola bazemi nzambe akolimbisa yo. Yo muto pratika bapratike ya mabe omema biloko na ndako ya nganga osala mabe isifika o avoué nzambe akobikisa yo akorestore makambo na yo akosalela nyonso. Kobangela te onga na bomanga na sala boete abiki ata masumu neza montane lokwa Angola akokomisa ngo pembe. Mais changer ndima ko avoué ndima bafoti na yo nzambe abikisa yo tika mabe nzambe asalela grâce. Il est là aza wana soki oza prêt ya kotika mabe to oza prête akobikisa yo na psaume 103 verset 3 alimbisaka mabe nyonso. Komona teke mabe na ngeleki ebele bongo nzambe alimbisa ngai te akolimbisa yo akosalela yo. Komona teke ngai na seba foti ebele na kushe na ndeko na ngai esili mpo na ngai non akobikisa yo. Yo muto boma makila osopa bana 100 bana 50 30 nzambe akolimbisa ope akotangela osu mabunga na yo te.
ndima obika osambeli mingi oleki ozwi solution te solution yango eye na makolo na yo koavue na yo oke koavue pa papa te ke papa ngai nasala boye bano bate luka nde basali ya nzambe bakobondela mpo na yo blocage oyo ekangi ekotika yo freinage ekotika yo komitungisama na libala ekosila papa akobongola motema papa akobika soki yo obiki okobikisa ndako mpe libota na yo nzambe apesi yo grâce ya koavue bafoti na yo apesi yo esu grâce ya kolimbisa yo mabe nyonso osala aza wana mpo obika mpo ozwa lobiko kombo na ngai na rapele bino lisusu mama Priska Libambumu Kala nimero na ngai yango wana 00243 81 58 76 487 oyo nyonso amoniki akobenga ngai tokosolola na yo nzambe abikisaka ya ofele nzambe asalaka ya ofele nyonso nzambe akosalela yo oyo asepeli kobenga ngai na nimero na ngai 00243 81 58 76 487 napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristu libota bana nzambe bisika bozolanda ngai napesi bino mbote nzambe aza wana mpo na bino tobondeli mpo na kosukisa Kolo Yesu merci mpo na maloba na ntongo ya lelo yo ndo ningai ezala boye nzambe mitema ya bandeko oyo ezochange nzambe kota kati na yango longola yango mitema libanga komisa yango mitema musuni oyo ekoki koyamba maloba na kati ya solo mpe yo obikisaka maladi nyonso yo changeaka badone ya vie ya bato nzambe pesa kimia na kati ya maloba oyo bisika nyonso maloba oyo ekokota nzambe maloba efanda mpe ezwa kimia ezwa musuni na bomo ya bato nzambe kombo na ekumisama na kombo na Yesu na bondeli boye amen.